Naza mwasi, naza nanu elenge, suki ya pembe ebimi nanu te, naza mwana moke o. Kaka yo moko olakaki nga desir plaisir na bolingo, olobaki ya nga na yo secret atra na couvreli Damien Bilango. Obimisi secret ya chambre, salon, cuisine, ti chambre à coucher, ti chambre à coucher, ti pa ba voisin. Ah, obimisi secret ya chambre, salon, cuisine, ti pa ba voisin. Opanzi nga sango ya mabe planète terre tout entier. Ata mawa te, le même jour okotisi mbanda abutenga dehors. Nalela Mado, nalela Jenny yoyo. Ambiance toujours militaire que ça. Nalela Mado, nalela Jenny. Ezeko ya Bangala, oya ya. Ezeko ya Baluba, oya ya. Ezeko ya Bakongo, oya ya. Mwana mata yoyo, yoyo. Mwana mata yoyo, yoyo. Oh, Sala nde tozolokota papier elenge ya Kongo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Voilà, bonjour très chers fidèles internautes, heureux de vous savoir si nombreux connectés sur le www.elengakongotv.com. Là, je dis un grand merci à cette équipe technique de Elenga Congo TV. Là, je vois Tracy Mbelenga, pro le nouveau mari responsable. La première dame du net, Glody Diassou Kambelenga, la mignonne. Et derrière la caméra, Rachidi Sadiki, Mwana Maël et Papa Narenedi. Et pourquoi pas dire un grand merci à tous les amis de Jeff Fermi côté les Phoenix La Presse. Comme je vous ai dit l'autre fois, Toyambel Rabino Gege Sapato, leader international, Oyokaka na. Aujourd'hui, il s'est décidé à Katia Studio Nzai. Ah. Donc, il a pu, comme on dit, si on peut, pouvoir ezali. Aujourd'hui là, Gege Sapato na Studio Nzai. Oyebi Studio Nzai eza place ebimisa baartiste nyonso ya minene. Oui, aujourd'hui c'est décidé, puisque les artistes ya monene, ye pas osé, et pourquoi pas Nzai eza ya moto nyonso. Et la raison pour laquelle bomoni baimage ono bozomona aopréparé générique na ye, et il est là à mes côtés, tobeta lisolo na ye, toyeba raison ngo eza nini, kanda to nini, parce que yabi musique ya monene ezalaka te nyonso ya musique. Quand on m'a le Phoenix de la Presse, je m'avais déjà dire bonjour Gege. Bonjour le Phoenix de la Presse. Nayebi ke eza deuxième fois tozwa na Elenga Congo TV. Un mot par rapport ya bafan na yo oyo balandi lisusu lelo. En tout cas, bafan oyo nyonso batalaka Elenga Congo. En tout cas, Elenga Congo biki ye na vitesse ya kosaka. Ya nyamataka le Phoenix. Donc site moko esalami nango na minute ya moke, mais nayebisi yo naa na témoignage, émission tosalaki na yo esali mama effet. Donc eke na ngai, donc nalakisi, elakisi mpenza ke force ezali. Et puis Tracy Mbelenga, il est très fort, nouveau mari wana blague te. Ouais, donc bana poto, merci na confiance oyo bozopesa biso toujours, et puis na baencouragement oyo bopesaki biso. Bato ebele balandaki mwa baidéologie ndenge ezaleli babi non yaya, ndenge ozoréfléchir, makambo ozoloba na monoko na yo, yango nde esalamaka. Donc yango mpe ezosalama. Aujourd'hui, nous nous voici na kati ya Studio Ndiaye, tozosala enregistrement ya générique na biso na ya album ya Ordonnance Lo Yebela. Donc générique moko très magnifique, nga moko naza donc flatté na biloko nazoyoka. Ah. Pourquoi poni Ordonnance? Pourquoi naponi? Pourquoi kaka Ordonnance? En plus Ordonnance yango oyosala yango na hôpital ya monene ya musique, Studio Ndiaye. Voilà, donc c'est ça le problème. Omoni, Ordonnance Loi eza titre eyelanga depuis kala, eza ya kotu lelo te. Donc eza album mona banda koprépare yango depuis kala. Ordonnance Loi, nalobaka Ordonnance Loi, il faut nasalaka album moko mona Ordonnance Loi. Donc eyelanga kaka boye na esprit, faut ezala kaka bongo. Yango wana mpe natiango kaka bongo. Ordonnance Loi eza nango te na ndenge ya polémique, na ndenge moko mpe. Non, eza na ndenge te, idée na motema na ngai esepelaki na mpe nabenga mosala na nga Ordonnance. Et na kati ya Ordonnance osepela kotia combien de titres? Na kati ya Ordonnance Loi, normalement eza, c'est un projet oyo eza na banzembo ebele, mais vu bamoyen eza mpenza nanu makasi te. Na minute oyo tozoenregistre générique, toza na trois rumba oyo eza déjà fini, oyo eza calé, eza bien. Donc eza déjà bien. Donc si tout va bien, tokokobakisa ata nde moko na nsima esala. Bamoyen eza te, osigne Studio Nde nyonso naka kanda. Bon, Studio Ndiaye tosigné pourquoi? Parce que eza studio oyo d'abord, ndenge oti oloba yango, eza oyo esala bavie na biso ebele ebele ebele. Bavie na biso ebele so bakóma lelo, eza pour grâce ya Ndiaye. Ntango bakobenga JP Kis, aza monument ya baingénieur de son ya mboka. Eza loba bavie Lutumba baza bamonument ya bato ya bato oyo basala banzembo ya mboka. Ye siko aza monument ya baingénieur ya mboka. Kotravailler avec un monument, il faut po mpe andima yo mpe osala na ye mosala, faut ayoka yo mpe, asentir yo mpe mwa eloko ezali. Donc c'est ça. Sa patron, na kati ya Ordonnance obeti combien de générique? Parce que actuellement tomona baorchestre bakoma kojouer na mode préventif, abeti ta mosusu deux génériques, soki moko. C'est ça, c'est yo poke na mode. C'est être moins sûr ya makambo osala. Je pense, moi je pense que eza kozala moins sûr ya makambo ozosala. Si tu es sûr ya makambo ozosala, okosala makambo ozotâtonner pourquoi? Combien de générique? Ngai générique nanga eza moko. Na minute oyo nazosala générique moko, yango nazosala sikoyo. Banzembo mosusu oyo elanda na nsima. Pourquoi kobebisa biloko ebele ebele? Parce que bato faut babina. So otali ke oyo mosusu ozobanga neti nabanga, non. Bafikofikofi wana ezalaka te, ngai naobanga te parce eloko na ngai eza bien calé, na calculaki yango bien, c'est bon. Soki moto ayoki, akozala déjà satisfait. Yango oki okangisi kangisi bilinga bana bato. Donc nde eza wana. Oyo azalaka pa Fally, oyo nani, oyo awutaki pa Ferre, oyo nani? Nani? Nani, Kabuya. Kabuya pa Fally. Yo loko obetaka bavoix wana mpona naposa to élimine badonnées wana nyonso. Te, na bulu wana te. Azobwaka nani? Eti na ngai panzi, azobwaka lokola Kabuya te. En tout cas azobwaka lokola Kabuya. Nyosanaka bakanda. Ye ndenge aza wana, petit wana aza bapetits oyo bazoya kosala vitesse mosusu ya animation. Donc na ndenge, sans mâcher mes mots, nayebi mwana mpe petit na ngai na nde totravaillaka na ye, nayebi capacité na ye. Donc abwakaka ne lowa motu te, mais bato ntango bakoyoka ye, bakodécouvrir ke eza talent moko ya sika oyo ezoya lisusu kobakisama na nombre ya baanimateur, ya babon animateur, po baanimateur baza ebele, mais kozala bon eza donné à tout le monde te. Voilà. Bagénérique eza ebele, obangi te mwana bato? Bagénérique eza ebele, mais naye mpe kolongola bagénérique ya bato te. Nga ndenge eza wana, nazosala kaka oyo ezopesamela ngai. Donc générique na nga, nakobanga motu mpona nini? Parce que eza makambo na ngai, eza lokola moto asali livre na ye, aparle sur sujet na ye. Yo mpo oye na livre na yo, osali, oparle sur sujet na yo. Bongo obanga livre ya moninga mpo ani? Moninga mpe asali livre na ye, yo mpe esala livre. Namona kati ya livre no, introduction no, partie introduction namonaki wana livre moko, mais tobeta lisolo wana, tokende na panzi, tokoma place wana. Non, tokoma place wana, tozala nanu panzi, parce que tozwa ye kuna bamélodie, mais tozwa ye no na voix nanu bongo nanu. Panzi abimi. Ah, vraiment. Bongo ye Belardo. Panzi, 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 vraiment panzi. Ah, panzi. Ye taka komona panzi. Aotia bato panzi. Panzi likolo, donc blague, blague. Bana poto, nayebi te kwa, nayebi te loo na koloba. Panzi lelo mpo oza pape na gege, so obwaki mpe cri esimbi na mwa moto ya gege, ayoka bu o a gege epa fabricage oyo ebanani pa Ferre pour kaka rivalité. Te, biso mona to place toza nano, eza na grand libolo. Taka vie mona ayemba ya danger, so nakepa na po kuna voir bango baluka yango oyo eza so biso toza na grand libolo, biso bango to baya so bango to banda ogangela so mbanzi Panzi. Bosambwe. Okimi baleader ya minene, obwaka manoka na nsima gege. Yo moi te, grand libolo yango, grand libolo yango oyo oyo bagangaka ndia yango ya Tia biso no panzi likolo na eloko touti oyoka kuna, extrait na yango. Yo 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 yo, soki nayebeli te, ngai nakolia te, nonnono. À 12 heures ekoki, bana na classe, papa na boulot, eyebela ayebelado ngoya o yebelado esika bakomaka, nga mpe nakomaka. Animateur azobwaka na charme na nuance. Nayebi te. Donc biloko wana da toyebi yango, ozo comprendre. Merci vraiment, Panzi. Biloko nini na sika na générique oyo tozela? Na générique oyo? Oyo esalema nano te. Esalama nano te, neti yebelardo non, basala yango te. Donc nuance bongo, animation bongo non, esalama. Parce que bainsalité ekota trop na kati ya. Voilà, biso soko toteya motu, il faut oyebela vie ndenge eza wana, ozokola, ozoyebela te ndenge nini. Il faut oyeba, yebela sango omoni mpe ovandi na libala moko bo, makambo ezosimba na motu, il faut ça koyebela veut dire donc otiki na yo, soit koyebela mpe mosusu eza na sens ke ocomprendre vision ntango omoni ke ah, makambo ezosimba te, natante mpe nano. Neti oyebela no vision bweno kokota epa bato fo batia na. Voilà, eza yebelardo mobimba. Otali ah, na voix Ferre so na ke place moko boye. Wapi? Ah papa, moni problème eza nga nayembaka na voix ya motu te, nayembaka na voix ya Gege Sapatro. Mais tellement toza na Congo, moi na Congo bachanteur bayemba ebele, na Congo bachanteur bayemba ebele, c'est normal toyokaka baninga bavie oyo bayemba liboso, toyokaka mpe bango, c'est normal. Mwa babiblo mosusu esala neti moko kotutana, eza nango normal. Même ye moto otangi Ferre Gola, otangi mpe ya mo, ntango ayembaka oyoka mpe babiloko mosusu totutana mpe na moto mosusu, c'est normal. Voix mpe ya Gege mpe ebimaka mpe. Voilà, tozwa animateur apesi biso conseil na nzela ya Facebook. Nayoki abeti lisolo moko ya Facebook. Ye kaka panzi wana. Ye kaka panzi bo mosusu wana. Ye abwakaki tala musique, yebela musique. Yebela musique wapi? Jansi te kwe. Ntela ntela. Voilà aussi ouais, ouais, le premier, donc pas que ça, le premier. Ba ki mino mo mona ba poma donc koloba tse donc toujours en soi po musique ya pe mona propre, un musicien faut être propre po bato basepela na yo bashira poto beau garçon yeyo. Comprendre ya pona kutu sala nanu te nga nabetaka nde musique po affaire ya musique eza ngai lobi nasala yango to nini. Non, sala yango sepesa bana poto nyonso balando. Eh, yaya alebeta miziki bina miziki sala miziki makambo ya miziki alebeta miziki elika yindo otilove na ngai. Comprendre donc babiloko eza danger bana poto donc nayebi te vraiment. So, yo moko na ntango obwaka bongo yo moko ntango omibwaka personnellement oyo kobimisa batembre na Nga moko ntango nazobwaka nayoka noki nga moko j'en cite l'avec national le purificateur de l'animation congolais. Ah. Nosoko no purifier bango no vivifier bango ngai le purificateur mpo makambo ya lumière biso nde toyebi yango to purifier bango donc kombo ya mama Maria Santo Maria et puis kombo ya tata mpe ya mwana yango omoni ke nagangeli bango. Eh, yaya alebeta ya vimba avimba atonda banzoto alebeta miziki bina miziki tala miziki makambo ya miziki na makambo ya miziki na miso eza pa keke sapato. Okoyibi bacree bato kuna. Nga nayibaka te, nga nayibaka te, nabeta bango na Malboro, nayebi te, nabeta bango na Malboro na miso leader ya biloko obeta bango na Malboro bandimaki te, beta bango sikoyo. Eh, Malboro fasanso filme Milboro Malboro Malboro chimboka babose Milboro Malboro ale nzete nzete yoka sikoyo eloko nazosenga na Nzambe yobatela keke sapato wasimba nzete nzete ayaya sapato wasimba nde nini nzete nzete idea na biso asimba nde nzete bana poto donc nabosani te Jobel Kankufe nanga Pacha Bolanzo bana Sudaf tout Angola mabana boza kuna donc boza ebele vraiment j'en la yo nayebi ke masolo ekosimba nango tosalaka tobongisa musique. Bilobilobi ya ntango leader obimisa yo oki orempla lokola Kunzardo akima ne Ferre Gola yo oki oboma toka Kunzardo. Te nga na okima leader te elobaka leader soki amoni ke j'en la vraiment esimba esu te wana nde. Ah eloko te eloko te nga azanga animateur ya propre taka nabengi le purificateur, c'est-à-dire que c'est moi qui purifie l'animation na minute oyo ezanga nde eza nde ngai j'en cite la affaire ya musique po leader moto ayebisi nga eloko wana le purificateur de l'animation congolaise ngai eyo bango mo bamonaka navenda te. Merci beaucoup, Jean là. Je rappelle que sur ce plateau, je suis avec Gege Sapatro, leader l'international. Tout ça, bon, on a kata studio Ndiaye. Alobi studio yango eza ya bato nyonso kaka ndenge monde yango eza biso nyonso. Elenga Congo TV eye kos'impose, le Phoenix de la presse as'impose. Balobi to informer to difformer information te, mais to informer public oyo baza na posa information et surtout de l'actualité. La raison pour laquelle je suis avec leader Gege Sapatro, tobeta mpe masolo boyeba. Alobi ordonnance loi. Ah Sapatro. Ordonnance loi, donc ordonnance loi bana poto bokanga titre wana ordonnance loi. Yango wana nde titre ya album oyo. Mais nayoka nzembo lobetaki obi ya Anna. Voilà. Anna, voilà tobeta lisolo yango obi Anna. Bon, ngai Fabregas ayembi Anna. Ah, vraiment natangaki kombo motu te, bon natangi kombo. J'étais là, nazalaki wana na studio. Vraiment natangi kombo motu te, mais du moins ntango baalbum mosusu ezobima tozoyoka ngai nayemba nzembo kombo titre nango Mosinzo depuis kala na baémission ya internet moko naoyemba nzembo na ngai sikoyo nalandi nzembo moko ebimi na album ya motu. Donc maloba na nga, bon mélodie na nga te, mais texte wana kaka, donc idée na nga nde bazwi yango badéveloppe yango d'une autre manière. C'est ça le monde, le problème. Moto atekelaki yo texte wana? Nani atekeli nga texte? Eza baidée na ngai, baidée na nga moko. Ezaka nde tokutanaka na bayaya yaya moko boye aza na chéri na ye, bazalaka bien na chéri na ye. Sikoyo master ya chéri na ye nzoka alela na ye yaya wana, oza comprendre? Parce que ale moninga na ye wana azwi abeti ye mosinzo, ça veut dire ko akomi kobima na mobali ya moninga na ye. C'est ça, eza baidée déjà oyo biso si tolobela yango kala. Mais nayoki bon elo moko nasepeli ke bango mpe basali mwa mayele, bazwi kaka tege nini idée na nga badéveloppe sous une autre forme, c'est déjà bon. Mais du moins eza idée ya motu moni. Mais personnellement, Gege, source d'inspiration dans la musique, tu t'inspires beaucoup plus nani? Na nature, mingi mingi nature. Nde Bible eloba: la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Nature dejà il faut e enseigner biso. Ozo comprendre? Parce que nionso ozo mona ezo koma danger lelo ezo wuta na nature. Linioko ewuti na nature naturellement linioko ba transformer yango ekomi fufu pa ti baye ko transformer fufu ya bikedi ti ba transformer lisusu baniki yango ekomi ya poussière ba transformer lisusu baye kolamba yango ekomi fufu sikoyo tomobalola mpenza boye. Heure moko mpe linioko wana mpe ba transformer na forme mosusu ekomi kwanga. Donc ça veut dire que nyonso ezowuta na nature. Nzete bazwi yango bakati kati kati heure moko ekomi grim. Ah grim, ah grim heure moko ekomi bakomisi yango soki bapapi bapapi oyo nyonso tosalaka oyo eutaka na nzete. Ozomona donc ça veut dire nature eza source d'inspiration ya makambo nyonso. Ata ba avion oyo mpo ekoma avion lelo ba s'inspira na ndeke. Ozo comprendre? Balobi depuis soki oti avion kombo ya ndeke aza na kati. Na bato batangaka vraiment bayebi. C'est ça donc biso nyonso to s'inspiraka kaka na nature. Voilà. Voilà, Gege Sapaku s'inspire beaucoup plus na nature. Petit Ça à c'est petit. Dieu a tout fait, hein, Dieu a tout fait. Petit à petit, to chuter vers la fin émission na biso parce qu'on a déjà l'image à studio. Quelle motivation Gege? Qu'est-ce qui t'a motivé? Ou soit banani ba motivé Gege? Voilà, tu as assez traîné na ombre, aujourd'hui là tu te decides ya obima lelo devant grand public oyo ba mona yo ba découvrir yo et surtout que il y a pas mal de jeunes oyo bapesi yo pe confiance baza wana na sima na yo ba bino ba travailler na yo et n'oublions pas que ndenge olobaki yango tout à l'heure il y a pas de grands leaders, il y a pas musique ya monene, nyonso eza art et lelo bapesi yo confiance, ils sont derrière toi et quelle motivation? Bon motivation ya liboso ewuta epa na nga moko, nga moko nanu nazalaki motive parce que depuis tozala bana mike nga ezalaki ata na chorale nao yemba boye soki na tie kaka tenor boye ah mwana mokie mais ah mais nini voix na ye ezo dominer bino nionso boye bino mikolo boza awa mwana mokie kutu akangi voix bino bozo kanga te ozo comprendre ata na ba chorale dejà tosalaki mwa ko se distinguer ti tokomi pe kosala pe musique. Donc ezali dejà musala oyo tobotami nango. Ngai heure moko mère na biso abetela nga ba masolo moko ezalaka ke omoni basusu ba nzembo ezalaka sho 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 nga na yemba yango sikoyo so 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 menge do gedo de solo moko boye Pepe Kale ando beta na kala po nga na fan na Pepe Kale depuis boye petit moke. Donc nando sala mwa radio moko ya poto poto na tie yango boye. Nayoki nasali yango siko nga nakomi oyemba lokola radio wana donc ozo comprendre que nazali da amoureux ya musique depuis mwana moke. Motivation euti nao mpa na nga moko. Deuxièmement ntango nasali œuvre na nga ya liboso eporte ba fruits. Comprendre? Œuvre ya liboso kaka boye oh, yeah, confusion totale. Oza na mutu eloba nango na je salue Dax Achille Mbungu oyo alobaka likambo ya bigege. Toi tu ne vois pas que ba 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 musala nyonso faut osala ya tremplin oyo ya musala ya faut ya nini ya coulisse yo public dejà esalelaka yo yango donc balongoli yo mbala moko na coulisse bakomisi yo mbala moko na degre moko ya bato oyo dejà baza danger ntango bakomi comprendre ke nzembo na yo basali confusion na yango na moto oyo asi abima kala po biloko wana emo tokolobela yango emo bamosusu bakoma kosala neti confusion ba oh non ba eh, bamosusu oh non biso tobanda génération na biso nde ntango olongwe epa Wera non neti namonaki prime moko bapesaki Héritier Watanabe bon Héritier Watanabe aza moto asala dia ba succès kala na mboka oza jaloux nango te na jaloux nango te non mais eza kaka mwa idée hein. Ye kutu pe te ye moto ya bato aza na problème te mais bato oyo bapesaki ye yango nga pe ye moko so babi ke oh, révélation révélation babenga Héritier Watanabe révélation ya bato soki ya ba star. Donc yo boyi yango? Bon ngai selon nga, nga naza contre Héritier te, naza contre bato bapesi ye nini wana parce que Héritier Watanabe. Bapesa yango nani? Révélation ba révélation veut dire eloko moko oyo eyebanaki te ebimi esali révélation mais ça veut mais Héritier Watanabe biso deja toyebi na maison mère, na maison mère il était déjà grand asali parcours moko ya mosala donc il était déjà un leader na kati ya maison mère. Ozo comprendre? Bien sûr na kati ya orchestre mutu mais azali deja leader, ayebanaki star deja. Mais sikoyo bakomi bengi lisusu revelation ya ba star. Sikoyo yango sikoyo nga pe na mituna ye question na sens nini bobenga mutu oyo aza deja star aza revelation ya ba star? Bon. Non, ça n'engage que. Bon, ça n'engage que bango, mais heure moko ba trophée mosusu ozobosana neti passé ya mutu. Est ce que ozobosana kilobi tourno mpe ekoma? Tour na ngai, oui, tour na ngai faut ekoma. Obligé. Motu moko mpe alobi ndenge ozoloba mpona Héritier. Te, nga so bapesi nga révélation ya ba star, yo nde omérite yango. Nga faut na mérite yango parce bato bayebi ngai. Que tu penses que yo nde osala musique au plus mieux que bato baosala déjà? Te, nga nalobi te na Héritier azosala musique na ndenge se nalobi na sens nini. Héritier Watanabe, c'était déjà une star na kati ya Wenge, on comprend? Aza star oyo abimi lelo te. Bato baosala différence ntango moto soko abandi kosala déjà musique professionnelle, ayebani déjà, ezala carrière solo ou pas, aza déjà star, ozo comprendre? Mais ntango ekomi carrière solo, bolukela ye eloko mosusu, bokopesa révélation te. Ça veut dire donc motu moko neti bato bape kopesa barévélation, bastar elo bainnocent balume, ozo comprendre? Awuti mbamo fréquence ezo nini, superstar wu akomi star. Moto bato bakopesa ye neti bainnocent balume, mais moto loa Héritier Watanabe, Wera déjà si afulaki ye, akomi star déjà. Voilà. Biloko opesa ye révélation ndenge nini? C'est ça. Donc ça n'engage que moi. Et puis wana bato oyo basala nini, bon, bato basala bandula award so banini, bango nde peut-être bakorépondre nga na question wana. Eza polémique kutu na Héritier Watanabe te. Voilà, Gege Leader, s'il faudrait lancer un message na bafan nyonso bakozela yo et sortie ya disque, si on peut dire ainsi, eza quand? Bon, sortie ya disque, en tout cas, ah, nga nalinga kopesa badate te, ekomaka oh. Oza déjà producteur? Nazosala nanu mosala na nga esila. So mosala na nga esili vraiment na eloko nde actuel nini, sujet actuel oyo tozodéveloppe na minute oyo eza ke tozosala enregistrement ya générique. Nalingaki natimbisa yango bana poto ke tozosala enregistrement ya générique. Yo oyo oza na mposa obima na kati ya générique, solola, bakosolola yo, ekosimba nango, parce que nde toza awa na grand libulu, ezosenga mbongo mpo totravaille. Miziki esengaka moyen, so moyen eza te, rien du tout. Donc, voilà, tokóma wana, tosisana na animateur no, parce que lelo eza spécialement journée na bango. Voilà, Arme Blanche. Arme Blanche, vibration moko, ah, chanteur animateur, oh, du niveau. En tout cas, c'est pesa bongo. Bazala su trop te quoi. Oyo bozwi occasion olanda biso na www.elengacongotv.com. Là, je vois la première dame du net, Glody Diasuka, la mignonne, et mon réalisateur Tessim Belenga Pro. Pourquoi ne pas dire un grand merci à mon vieux Guylain Lokene depuis États-Unis d'Amérique et à cette journée mikolo na pays ya Obama. J'ai dit un grand merci à mon caméraman Rachidi Sadiki Mwana Maïli Papa na Reneti et grâce à Kwanza député de la part de Rachidi Sadiki Mwana Maïli. Toyoka yo arme, toyoka no esa biso grand bien. Ouais, bambote ebele na bana poto, nayebiki bomonamona déjà, mais toani na studio kan libulu, toama na ndiai mpo na générique. Arme yeyo, chanteur animateur, babilo mosusu tobombi nano, mais biso toza siko na degré animation. Toloba trop te mpo bakoyiba, mais boyoka plan oyo eza éducation. Petit momi oyo naza kobenga ye, aza koboya. O Nzambe, nabenga ye yaya, aza koboya. Yaya, tala ndenge etie. Etie. Tala ndenge esali Igor Balomo, ndenge evimbi Masylvie Kasongo, epasuka, etralala. Ah, arme evimbi, etie, epasuki. Kai mpo obi yebi kaka mikolo oyo. Eza sujet d'actualité. Donc ya babilo mo boye, babilo mo boye kaka so okotima na kati ya kini bien nde ocomprendre yango eza. Mais bana poto bao bayebi te, boyeba déjà, tala ndenge etie, eza ya kote oyo. So oyoki su, tala ndenge etie moko evimbi, esali boye wana, tofundela yango mpo mikolo oyo Gold Ziko tosala baje te. Mais naloba trop te, boyokaka nini nasali ansaka nango na ndiai. Bato baza na besoin, babwaka bango kaka nde tolobi. Mokonzi aza wana, apesi dama makambo nyonso. So olingi babwako na ta ndenge etie, ta ndenge esali, ta ndenge evimbi, ta ndenge efungwami, epanzana na oli yango, oboya Kisasa, tolembi, akende po. Voilà, babi akende. Bato nyonso bazodéformer information, nous sommes là pour informer ces grands publics, nous sommes là pour les former et non pour kobeta. Guylain Lokeni. Nous sommes pas là pour citer les noms de n'importe qui, n'importe comment, n'importe quand. Et nous sommes là pour l'actualité, pour l'information. Et quant à toi, déjà, tu as commis pratiquement le souka, la dédicace et puis contact pour nous rejoindre artiste parce que vous êtes dans le studio. Yango wana donc bana poto. Obeti Gege sa patron na Facebook, okomona nga. À part ça, obeti plus 243 089 et 89 618 20 33 na WhatsApp ezali na nini makambo nyonso okozwa biso plus 243 89 618 20 33. En tout cas ba image bomoni na studio bino moko bosolola kaka ekosimba nango donc. Mais Gege tosukisa no parce que oza chanteur nayebi yo ntango oyembaka ba charme esalaka mpenza. Ah, lelo nayaki mamba non ata mwa extrait moko esepelisa bongo ba fan nyonso ya Phoenix de la presse mwa modilo mwa moke esalaka. Okoyemba nzembo ya mikiliste Damien Bila place moko nayembaka. Manise putu nga naleli azwa bolamu na nga zipa bienfait na nga kunda shilo l'amour est parti en fumée na craqué Damien Bila réanimé nga yoyoyoyoyoyoyo veut dire donc l'oil technologie grâce à Kwanza député Nancy Nzazi Guylain Lokenie ya bino yango wana. Cherie sala nga moto nalingaka yo elengi pardon ya kotya pavement na esika madusu ezali litama na nga ezo reclame. Ah, veut dire Voilà, merci, merci na bino nyonso bozalaki connecté. Sala nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro.